Mbote mbote ma grande famille oyo Nzambe apesanga na kati na internet, je vous salue au nom puissant de Jésus. Yambo na banda makambo oyo oyo kola apesaka biso mpo tobakisaka mwa un plus tozongisa matondi epai ya Nzambe. Seigneur, topesi yo merci mpo na bolamu na yo likolo na biso, topamboli yo lokumu nkembo masanzoli ezonga epai na yo na nkombo na Yesu Masiya, amen. En tout cas, soki nano osabona te, osabone, oaime, opartage. Napesi bino nyonso mbote na nkombo na Yesu Masiya. Oyo ozwaka te ya kolanda chaîne oyo, Mama Lorraine Mbala TV, tika Nzambe alola pambola yo, bolamu ya Nzambe eza likolo na yo, parce que lelo mpo ozwa baabonné na internet eza facile te, eza facile te. Ovandi kaka boye, bato basabone kokóma na babono nakomi nango, eza ngolo ya Nzambe. Mpe yo otala nga so nano osabona te, nabondeli yo na bolingo ya Nzambe Tata, osabone kuna, eza vraiment malamu mpe Nzambe ozanga te kopambola yo. Oui, nazocontinue na émission na biso kaka ndenge ezalaka. Lelo nayeli bafemme mariée, tolembaka bafemme mariée te. Motu moko ayebisinga bima lelo bando obandaka kaka basi basi yango, basi basala o nini? Non, mpo olandaka kaka émission nde tombaka. Nalobaka na basi, nalobaka mpe na mibali, nalobaka mpe na basi. Lelo napemisi no bafemme mariée, napemisi bafemme mariée bomela mai epio. Naye epai ya bafille seule oyo bazoselama te, bazolela ntango nyonso, mibali azoya te, naobala te, pourquoi naozwa relation sérieux te, mpona nini? Nazalaka kaka mpona bafemme mariée te, nazala femme en général, nasangisaka nyonso. Nalobaka bomwasi, nalobaka mpe bomobali, bomobali mpe nalobaka, nazangisaka te koloba bomwasi. Bandeko na ngai basi oyo bozolanda ngai, mwasi premièrement asalama mpona mobali. Mobali asalama mpona mwasi te, mais mwasi asalama mpona mobali. Mwasi azalaka gloire ya mobali. La Bible nous dit: ce n'est pas bon que l'homme soit seul. Oyo balobaka mwasi asalama te mpo abala, mwasi nyonso te asalama te mpo abala, seke yo osalama te mpo obala. Nazoloba na bato baza na posa mabala wana, mais mibali bazoya te. Yaya, mibali bazoya te, pourquoi? Premièrement, ezalaka famille. Famille bazwa basi, babimisa bango liboso, bakomisa basi lokola instrument moko boye, asalela, asalela famille mpo famille babénéficie, famille ekufa pauvre te. Bayebi ke mwana naza aa kitoko, alinga mibali ya mbongo, amemelaka biso mbongo na famille, bana batanga, bana basala boye, ceci, cela, ceci, makambo ebelebele. Ya liboso ezalaka famille. Ya mibale ezalaka mutu ye moko amisalela barobot statut na ye. Mobali na nga faut azala favori, mobali na nga faut azala mbinga, faut azala molai. Wana bapatisa yamba alinga mibali bazalaka costaud, mobali faut azala molai, akolinga mobali ya mokuse te. Mosusu, mobali na nga faut azala mbebo rose, mobali na nga faut azala boye. Amisala robot statut. Ntango osali robot statut, en tout cas robot statut wana kaka na ndoto nde ondokutana na robot statut, mais na vie réelle boye, Nzambe asalaka mutu eloko moko boye ezalaka mpa mutu nyonso oyo oluka wana, ozwango mpa na ye te, ozwango to. Tolobaka: fais de l'Éternel tes délices, il te donnera ce que ton cœur désire. Fais de l'Éternel tes délices. Omona mutu nyonso aza censé te, tala, azwi mpenza nini moko boye, okokufa pauvre te, amen, okosala boye, amen. Azwi eloko wana, mamiki na statut pan. Mais regarde ta vie, tala vie na yo. Nayeba bana bilaka bakufa, bilaka ngo mpe tomona te. Naza mwana elaka, mpo na elaka nde ekokisama. Eloko nini osalaka mpo elaka nde ekokisama? Eza na biloko fosala mpo elaka nde ekokisama. Lelo tomona moto aza na possibilité te, aza na eloko te, aza na mutu moko boye alandelaki baprière, mutu moko alandelaki baprière, mutu wana mpe aza na ye na statut te, eloko moko te. Mais ntango apambwami, Nzambe apamboli ye, ake mpe mikili na Poto, asali mpe banini boye, ata a mpe akomi osala na banque, akomi oluka pasteur oyo ayebana, akomi père spirituel na ye. Mais tala nsima, obandaka wapi? Obandaka na nani? Loboko elesi yo, loboko esukoli yo, babebisa loboko wana te, balobela loboko wana mabe te, mpo eza capable ya komaudire yo, azika moto mpo na yo. Asala makambo mpo na yo. Nazokende, nazokende, nazokende. Ngai nazwaka chance ya mibali te. Lelo mokili oyo osalela biso egalite, mokili mokili oyo osalela eyokopesa biso mois de la femme. Oyo mobali aosala, mwasi mpe aza capable akosala yango. La Bible nous dit badésir ya mwasi, mobali akokisa yango. Esuki bongo te, elobi mwasi aza aide epai ya mobali na ye. Mwasi aza aide epai ya mobali. Esuki bongo te, mwasi ata oza kitoko ndenge nini, ata ozongala mafuta, soki oza mal bouche, yaya, oza na chance ozwa mibali. Mibali wana ozozwa wana, ata moko osala na ndako ozala te. Pourquoi? Parce que oza mal bouche. Ata oza kitoko ndenge nini, oza na mbongo, oza impoli, mobali moko to olinga mwasi oza impoli atia ye na ndako. Mwasi ozo oza impoli, oza la bienvenue te ya ndako ya libala. So oza mal bouche, mobali obala ozala te. Soki oyebi kocréer trouble, mobali obala ozala te. Soki orespecta mobali, mibali te, nabi mibali en général, parce que on ne sait jamais. Tokanisaka kaka mpo olinga mobali, fo bokutane quelque part. Yaya, ata na relation camarade no mwasi boza na ye wana, aza na bacousin, aza na baneveu, un jour akoluka mwasi mavale na osala émission, akoluka mwasi aza na ndako, aza camarade na yo. Yaya, botambolaka na ye, ma copine na yo, neveu na aza mposa azwa mwasi atia na ndako. Ocomprendre te, kaka camarade na ma copine, meilleure amie. Ntango neveu oloba: "En tout cas, sœur, naza na mposa nabala mwasi", abandi ocalculer: "Ah, nolukelo nani?" Mais abosani ke oyo aza pembeni na ye mpe aza ma copine, abala te. Pourquoi olinga abranche na ye te? Ayebi ke yo oza bine te na ndako ya libala, yo okoka te na ndako ya libala wana, esimba te. Pourquoi? Parce que oza mal bouche, oza impoli. Mo ozalaka impoli te. Pourquoi bafrançais balobi: "Éduquer une fille, c'est éduquer toute une nation"? Mwasi azalaka impoli te. Yaya, soigne babiloko mike mike wana. Ata kaka na appartement ovanda ye, mosusu mobali oyo alingaka balo aza wana, mais aotala ngani aza nani, aza boye, nazalaka bien, mais so nakatani, nakatani. E yaya, soki okatani, okatani, mais fanda na ndako, talaka kitalatala. Sala, fanda na ndako, tala kitalatala. Mibali baoya te, yo moko mitala, mitala mpenza. Est-ce oza te ke esepelisa leka? Parce que basi misusu baza na yo, oza oyo balobaka mwasi nyonso asalama mpo abala te. Seke yo ozalaka sepelisa leka. Sikoyo mwasi nyonso asalama abala te, pourquoi olingaka mibali, ozobima na mibali? Pourquoi? Seke yo oza sepelisa leka. Mais baoyo baza basepelisa leka te, yaya, garde ton corps, batela nzoto na yo, bomba mpe nzoto na yo. Ozobima na ba n'importe qui, oyo obima mpe na noko na osala savoir. Tolobaka Jésus Christ revient bientôt. Banda bateya biso banda 1900 wolowolo, Yesu oyaka kaka te. Ata Yesu azoya te, kufa oyo akuta wapi? Nzambe azalaka partout te. Bien aimé dans le Seigneur, Nzambe azalaka partout te, Nzambe azalaka partout te, mais liso ya Nzambe ezala bisika nyonso. Liso ya Nzambe ezalaka bisika nyonso. Ata oke bisika na bato baomona te, mais liso ya Nzambe emona yo, etala yo. Donc yo oza na o wana, ozaka oyaka na mokili mpo otia batrouble na bafoyer ya bato. Sikoyo ntango yo ozobima na mibali ya bato, ozoluka ya mibali yo moko, ozwa ye wapi? Omona mpe okɔta mpe na ndako ya libala. Tala, nyonso tosalaka efutamaka na se. Na profite na lance appel na mwasi nyonso: États-Unis, France, Belgique, Angleterre, Kikwiti, wapi, Lubumbashi. Kolwezi, Mbandaka, Afrique du Sud, Brazzaville, Congo Kinshasa, oyo obimaka na mibali ya bato, tika kake ya Nzambe ebetelo bisika yo ozali. Yo ozobima na mibali ya bato ya yo mpe bakozwaka ye. Yo ozobima na mibali ya bato, mobali oyo asouffrir na mwasi moko boye quelconque, ale yo ozolinga ozwa mibali ya bato. Yaya, on se moque pas de Dieu. Oui, okoma sœur en Christ, combien de fois otya désordre? Est-ce que osenga bolimbisi? Osenga bolimbisi? Mibali bazoya te. Bon, tala le passé. Ti lelo osengi bolimbisi te. Mais zonga nsima. Eza na mwasi moko alaki yo mabe, yo kobala te. Kaka ndo bima na mobali na ngai, yo kozwaka esengo na vie te. Tano onyokola ba pasteur. Sambela mpo na ngai, mobali azoya te. Sambela mpo na ngai, mobali azoya te. Trouble nini otya na foyer bato? Lelo commissaire ya Christ obongoli motema. Ya ya yoka likambo oyo. Ntango mwasi ayoki maloba nyoka, Nzambe alobi na ye okobota na pasi ya kobota. Oui, mabe eyaki na nzela mwasi. La grâce aussi eyaki na nzela mwasi. Grâce eye na nzela mwasi. Mais ti lelo tobotaka na douleur. Ti lelo tozobota na douleur. Yaya, tout se paye ici-bas. Tika kosala robot statut. Soki oza impoli, il est temps. Bongola munoko yaya. Pe nga na kamwaka nazalaka étonné. E ngai ye. Mama Nathalie mosa libala eh. Mosa libala. Mais alinga déranger. Ekota ti. Ezokoyoka kaka nde nakomi na nga na 12 minutes na nga na kata na kokata te. Yaya, na continue mission. Napesi ba basi nyonso basa mabala mbote. Pe ba oyo bazoya ko rejoindre na kati ya mabala napesi bino mbote. Tika kotia trouble na foyer bato. Tika kosala robot statut. Nga naza molai. Fo nalingaka mobala molai. Yaya na akosi yo. Yo komi nzambe. Sikoyo mibala mikusa na otika bango banani? Otika bango banani? Mibala milai nde basala nini? Yo kasi olingi mobala molai nde okoti lola? Soki olingi mobala molai nde osimbi mapata te? Ya mikusa na otika bango banani? Tala mobala bato olembisi banda banda ekoya kolanda yo oko olembisi ye. Yo mimoni reine so pe nani? Yaya, pesa mobali wana chance azoya pembeni na yo. Tellement fingi mabala bato. O critiquer mabala bato. Okomi kotala ka misu pai pai olinga mibala mbongo ozwa bango wapi? Mibali wana mbongo ozoluka bango baza na basi na bango. Yo olingi kaka okota owelela okota okota wapi? Tika mwasi abonga eza basi misusu ko miyibi. Mobali na bali oyo tozokotisa maboko na poche yaya. Mobali na na bali oyo tozokotisa maboko na poche ozoyiba ye aobalo te. Aobalo te. Aotia na ndako te mwasi abonganaki moyibi te. Eza eloko misato oko jamais kozwa ngo epa mwasi. Eza lokuta. Mwasi lokuta aza capable ya obota libanda amemeli na ndako. Mwasi lokuta bongi na libala te. Mwasi moyibi bongi na libala te. Mwasi ya kindumba liboko batuteli pilipili solo esilaka te. Loba ezala ainsi dit l'Éternel. Ainsi lelo basi ainsi dit l'Éternel ekomi ko changer tala. On se moque pas de Dieu hein. Nzambe aza mwana na moto te. Nzambe atinda mutu pamba te. Nzambe so alobi ya yo ye wana o changer te. Trois catégories ya femme wana bakokota ndaka libala te. Mwasi jamais atombolaka mongongo liboso ya mobali. Nga nazalaka teti. Baboti na nga bakoka nga te. Ebongo yo yo okoka nga yaya wana oloba na mobali obalo te. Mwasi azalaka toujours na se. L'homme c'est le chef. Mobali aza chef, mobali aza roi. En tout cas, makambo ezalaka ya ebele ya koloba me ngonga. Bato ya Congo balelaka ba mega, tokosala émission na profiter papa badi banda na kosala émission te yo oza na poto na kosala émission 30 minutes te. Ah na Congo mega mega mega. mega mitraille, biso mega ezala pasi. Donc mwa 15 minutes oyo moto akobanda ngai ya mosusu 5 ya kati. Donc bino bato ya poto boolela minute ya mokie, mais biso na Congo ya pasi. Nayebi ke natalama nde mingi libanda mboka. Tos'abonner, toaimer, topartager. Nzambe ozanga te kopambola bino. Nalingaka bino tellement mingi. Makambo ebele eza ya kosala. Na lance bientôt là, na mois de novembre, activité ya monene na Femme Sage. Baabonnés ya Malolo, bapartenaire ya Malolo, ngonga yango otalaka. Toza na novembre, na lance déjà. Eza vraiment activité ya monene, ya monene, ya monene. Toza na bade batei ya libanda, batei ya minene oyo ya minene oyo tokanisaka ya minene oyo bayebani, non, ya minene oyo bayebi Nzambe. Baza bamama pasteur ya minene oyo bayebi, babangaka Nzambe, batambola na kobanga Nzambe. Na nga moko Malolo, toza misatu. En tout cas, nasengi na bino, na lance appel. Activité eza na